Bande kobalandi, en tout cas, toye lisusu, na numéro na biso ya Congo Bololo. Ya solo bena toye biye te bobanda ki kozela, numéro 5e numéro ya Congo Bololo. Kase banda ki koya te, me kasi tala biso wana toye lisusu na pokwa na lelo. Pamba te, lelo ya solo penza, ezali mokolo ya, ya tukumi bale, bolimbisi, tukumi bale te, me tozali mokolo ya mi bale ya sanza ya, ya misato, mobu ya koto mi bale na zomi na sambo. Tozali mokolo ya koni ba ma watata wandeko, lele zali mokolo ya mine. Mokolo ya mine ba ma batata wandeko, to ye nano to mekanano ko yebi sana bino maye mazali kole kanakati na RDC, maye mazali kole kanakati na koloni berge ba ma batata wandeko, nini kune zali kole kakuna ba ma batata wandeko. Pamba te, to moni kimia ekomi kuna, yako sakana te. Bato bakoti na distraction moko, en tout cas ba mama batata wandeko, okoki meme kondima te. Et c'est comme si situation ezali grave te. Et pourtant, biso ba toza ko lande la situation, biso tozali ba vrai combattant, toza ko tala ete situation ezali mabe na kati na un colonie berge. Bientôt, ba mama batata bandeko eko explosé. Et pourtant, bandeko bazo prendre conscience ite. Bandeko bazo kozwa mayelete. Bandeko, c'est-à-dire que mabota na mabota eza ko s'organiser te. Eza ko s'organiser te. Bana bangala bazo ko s'organiser te. Le peuple mongo bazo ko s'organiser te. Le peuple louba bazo ko s'organiser te. Le peuple tete la baza ko s'organiser te. Alors bana boyoma baza ko s'organiser te. Mais li kambo nini bandeko ba continuer na distraction. Longwa ba mama batata bandeko, les grands maîtres de la sagesse Congo, Mfumu Mwanda Nsemi, a pesa ki mot d'ordre. Alobi mopaya o yaza na mutu ya mboka preavi na ye esile koki abima kende. Pamba te, ba koko ya mabire mabiso ba lingi lisusu komona yete. Ba pesi dele. Abima kende. Alo donc, asengi na IDPS, na MLC, na Bundu da Mayala, tango mupaya wako kende to fanda, to sulola, to ye bandengeni toko yiko sala, pona mabire oyo ba koko batikela ki biso ezali donc mabele ya bapaya te. Alo ba mama batata bandeko, mot d'ordre pesami. Mfumu Mwanda Nsemi asala apel na ba parti politique oyo MLC, IDPS, pe na Bundu dia Mayala. Me kase eloko ni toza komona ba mama batata bandeko, apel oyo le grand maître de la sagesse Congo Mwanda Nsemi a lancé ba parti politique yo silence absolu. Ba zaiba ata moa dire te. Oyo a remplacé Tshisekedi wa Mulumba, Félix Tshisekedi, Félix na komba bapaya, Tshisekedi na komba na ye, alors ata moa dire te. Silence absolu. Ero toza komona nini? Toza ko constate nini? Félix Tshisekedi, ye wana simbi baton de pèlerin, akena ende na Afrique du Sud, pona ko senga, primatire ba pesa ye. Ake pas Zuma, po ete Zuma pesa influence, e pa ya Hippolyte Kanambe, a pesa ye posa ministre. Ya premier ministre. Me ba ma batata bandeko. Tolobi mopaya abima kende po preavi na ye koki. Le grand maître de la sagesse Congo Mfumu Mwanda Nsemi alobi yango. Mendenge nini, yo lisusu ozo sala demarche, o sala lisusu na mopaya. Cela veut dire que yo lingi mopaya vana na mboka, occupation e continue. Mais bino ba membre IDPS, est-ce que bozo comprendre la situation ou bien bozo ko comprendre te? Bino ba membre à MLC, est-ce que vous comprenez des situations ou bien vous avez compris des thés? Mais pour nous, vous avez une situation dans la légèreté de l'Ingouane.
mot d'ordre est lancé, l'un de vous, azui, bo pikili kiwana, si le terrain, affronter l'ennemi si le terrain, mo paya si le terrain, pour être tout récupéré ma belle, bongo to ya ko fana to bongisa, ndengeni to ko tambuisa, mbo kawe. Alors, au lieu de réagir, vous avez réagir. Depuis déclaration, Oyo, un faux moment dans ce mais Salaki, tous à commona à ta parti politique moko et y en a au secours et à faux moment dans ce mité depuis ba payawana ba ke concerclé. Donc, ndako ya faux moment dans ce mi, na ba soda ba otinga monangambo. En tout cas, ba parti politique onyoso ezolo belo kote. Donc, ba bengi, la non-assistance de la personne en danger. Alors, bande de gomou mitouna. Mais pour nani ne va vendre silence. Tu veux comprendre que non, ba politicien, ba bunde la kande, ma boum na bango. Ba bunde la kande, poche na bango. Ba bunde la kabino, ba peuple, te bo fungo la miso, pour bo comprendre yango lelo. Bo fungo la miso, bo comprendre yango lelo. Ba bunde la kande, ma boum na bango, ba bunde la kabino te. Bazwa kabino donc lokola ba bouc émissaire po bo sale la bango bongo bango bazwa elonga me ba ibisi bino ke o yaza mopaya esengela kende me bino bo kominde ko bunda po ete bozwa primatie bo sale la nini mopaya c'est à dire bo occupation est continuer me o yaza likamako kamwa. Et pourtant, ba yebisi bino te moto yo, aza mopaya previ na ekoki. Po bozaki na courage te ya koloba, ya ko yebisa ya bima. Me moko na bina zui courage wana. A telemi, alobi mopaya. Bima. Na lingi ko mona oli susu ate. Ba politicien mosusu, ba président parti politique mosusu, balingi na bango koloba to bite biso to koloba te parce que soki to lobi bako kanga biso bako tia biso na prison alors toza na makoki wana te lokola ndenge fumu manda se mazana ango mais sikoyo ozo banga parce que lobi koza na makoki wana te mais poni oza leader ya parti politique pona nini ondimi koza leader ya parti politique un leader ya parti politique ako oza na kobanga te ako bundira ma belene avec acharnement. Mais si yo lobi oza ko banga, mais lobi pe ozo ko kamba bato. Mais quel est ce dirigeant là, un leader là, ou azali peureux, pour kamba bato. Mais bato yo oza ko kamba, donc bako oza pe ba peureux. Donc, si yo zali incapable ya ko kamba un parti politique, fanda na yo. Donc, landa na yo, nzela ya leader ou azali makasi, ou atemina bo pikiliki. Landa na onzela ya mfumo mwanda semi. Alo eloko ni toza ko konstate le loba ndeko. Depuis mode ordre mfumo mwanda semi apesi, kaka bundu di amayala ndeza ko bunda. Sel. Les autres, bazo sa le loko te. Me bozo sa le loko te, me siko okipasu eko sila ndenge nini. Tomoni ba groupe ya ba armé, groupe ya ba étranger, groupe ya ba mercenaire et qui concerne la résidence ya fomo mandansé. Mais bino ba kolomboka, bufandi wana, le peuple ngala, le peuple luba, le peuple mongo, le peuple nande, le peuple lokele, peuple batetela, bozo lobi lokote, bufandi na binonye. Mais on n'a pas bien gagné en assistance de la personne en danger. Comment mon payasan ko bundisa ndeko na bino na mabele na ye? Alors bino pe boate bozan na kati ya mabele wana? Ou pe boza bandeko na ye? Bofandi na bino ye, bozo sa de lokote, boza ko reagir te. Mais si go bolingi nini na kati na mboka wana? Bolingi kolonie ko banango? Bolingi boza na domination ya bayindo mususu? Yabatuchi.
Alors, si vous avez besoin de vous faire un peuple, yango biso to sengi na peuple. Botika kolanda ba leader oyo, ce sont les escrocs. Bango bazali wana mosala na bango baza ko bundela mabumu na bango, baza ko bundela ba intérêt na bango, bazo bundela binote, bazo zwa bino donc ba bouc émissaire, pa ba bosale la bango, tango bango ba kozwa bokonzi ba bosani bino. L'exemple n'est que tango ba koma ka ba député, bazo ka na ba base na bango te pona ko défendre bino. Mais poni boko landa bango. Botika na bino ko landa bango. Le vrai leader lelo na kati na mabele wana ya kati pa lelo. Kaka moko mfumu mwanda ansemi. Biso nyonso derrière mfumu mwanda ansemi. Monsus, soki to lingi mboka na eza libere. Soki to lingi, koloni wana. To transforme yango. Lider monsus azate, kaka mfumu mwanda ansemi. Na hibi si bina. Me bulu kaka mirake bo moni yango, no? Bino linga mirake andengeni. Bole la kami kolonyoso, oh no, nzambe, tindira biso monsungi, poete, abiki sabiso na pasi oyo. Metango monsunga yaka. Bumona kaete. Buti ya kakate. Bino mkansa ondireke monsungi yanga kwa ya ndenge na waya na ba kleron. Azo kita na mapata, na mapapu, bazo beta ba kleron. Yema na zako kita. No! Esale magabongote. Nzambe ayo kakaba detres na biso. Metango a reagisaka. Alo esengeli. Mo biki si wana. Aya tuzu na nzira batu yon sotuba yaka. Paseke. Nzambe apungu tulendo. Ye moto asali mobeko na ye, pe azali moto aliboso ako tosa mobeko na ye. Alubi ete, moto ako bota matuzur na enyo ya mwasi na mobali. Alo yango wana, soki mobiki sako ya, ako ya tuzur koleka na nzela wana enyo ya mwasi na mobali, abotami, ale nabino, atangi kerasi, apre ngongane ya kosala mosala soke kuki, abande kosala. Siko yo bino, bukani sa kondireke mobiki siyango ifaya na klero, na ba klero, na mapapu. Non, uwane zali donke, bato baza ko refreshir malamu te. E sengeli to refreshir malamu ba mawa tata bandeko. Ngonga ya ko refreshir yangoy. To zali na un leader charismatique si le terrain, mfumu mandansemi, oyo asibi fungola ya ko fungola la République démocratique du Congo, poto buka mindelo ya bapaya wana oyo eko tia biso na boloko zuska seke ba keko zwa bapaya. Ba yeko tia bango na mutu ambo, mboka po ete ba rekolonize biso lisuzu. Non, ngonge koki. Botike la bitumba oyo na un sel parti politiki ki te bundu de mayala abunda sel. E sengeli biso yon sotu ensemble to bunda itumba oyo. Bangala, pepe ngala, pepe mongo, pepe luba, pepe tetera, pepe nande. Peuple lokele, banakatan, biso nyonso, li boke moko pona kubunda bitumba oyo, elongo moko na mandansemi, po ete to debute papaya oyo ba yeko konza biso, bakenda libanda, to lingi li sus komo na bangote, nakatia, basali ba benefisi tro, ba detrui to, ba bomi bato tro, ba silisi bato to, ba sisi mbongo, ba yibi, ba bima bakenda, to lingi sus komo na bangote nakatia. Yambo, yamabele wano. Mfumu mandanse masa lobi. Donk to lingi ko mona bango li susu te. Ba koko ya mabele ya kati opa ya kati. Ba lingi ko mona li susu bapaya wana te. So ki ba permeta ki bango. Ba fanda wana na kati na mboka wana. Po ete ba rekipere for de guerre na bango. Oyo ba ya ki pona kolongo la mobutu. Alo donke, basi basali benefice koki. Alors, pa koko ba lingi ko mona bango li susu te. Yango wana, représentant ya ba die na biso divinize, mfumu mwanda ansemi, oyazali ancêtre vivant, oyazako représente bango, na mabele ya kati opa ya kati, asa pe si modo de nalobi, ifo ba bima ba kende. So ki ba lingi ko kanga bisaka, bolimbisi, bisaka na bango te, alors, bako zala trene na mabele, Owana ya Kinshasa. Je vous l'ai dit, bama batata bandeko. Bomani miracle sa remi non. Cinq armées mobimbaike konseke, n'ose pas, résidence plutôt, ya fou moumanda ansemi. Résultat nan moni. Kanyama o ya pesa ki, elaka ete, apese elaka na Hippolyte Kanambe, ete ngana ke na gomemelo moutou ya fou moumanda ansemi awa. Pour que nous tous n'ayons place, Yazali, il y a Kanyama.
kanyama. Buke na kutu na iplasa zali lelo. Tala bana na kachupa ya kati. Bana na RDC, balingi ba nyoko ama ba soufri. Ata lidera ye po ete akura kulungula bango na pasi, bazo monate. Bazo monate. Fote zali anan. Fote zali, ya ba fou lidera oyu bazui, bande kona biso an otage. Bazo pesa bango espoir ya lokuta. E puta ba yebi ke bazo kosa bande kona biso. Bazo kosa bango. Bazo kosa pepe ngala. Bazo kosa pepe mongo. Bazo kosa pepe luba. Bazo kosa pepe tetela. Bazo kosa pepe nande pepe lokele. Bazo kosa bango. Hein? Boko continue ko kosa bande ko kan. Me, ere ya ko kosa bate. Se, si le koki. Yango na tozo ko loba awa na pokwa na lo bino boza ko landa biso. Le peuple ngala, le peuple luba, le peuple mongo, le peuple tetela, le peuple congo. Derrière, fumu manda semi po ete to debouté bapaya o libanda. Bo ti espoir na bino ba leader wana te, ce sont des faux leaders. Bazo bunde ma bumu manda bango, ils ont d'ailleurs peureux. Tout na bango, pour lui que soye boza ba peureux te, hein. Bo tere me la likambo oyo, ya fumu manda semi. Ndenge bo ba ba paya o ba ke ko encercler bango kuna Ote me bango Fumu manda semi na kati ya résidence na ye na palais royal na ye plus de 250 bato bazana kati et depuis et sali siko à peu près un mois siko ba encercler bango ba kati courant ba kati mai donc oni azolo ba elo côté communauté internationale azolo ba elo côté pendant que bazui bato ba encercler bato ba punir bango mai elekate courante bandeko weza somo alors donc et les journalistes nakati ya mboka est-ce que toza na mboka na ba journalistes ba ceux qui se prétendent disent que non voilà nous sommes les journalistes patriotes nous sommes les journalistes patriotes quel journaliste patriote. Vous êtes des menteurs. Vous êtes patriotes. Un journaliste patriote, à mon avis, vraiment, ndekonaye, na barme ya mokili mobimbake, concercle ye, pe a denoncé te, a lobate, a bele la tangwate, a kenokolobande ma kamaba 5 ans. 5 ans. Ce sont des bêtises des 5 ans. Yo kani si mosengo akoko sara nini na kati ya mboka wana. Mosengo. Ou azali l'incarnation de Dieu d'étranger. Ou azali au sort de nos pays à Vatican. Yo kani sa koko sara nini na kati ya mboka wana. Eloko moko te mboka wane zali ya Vatican. Te mboka wane zali ya bakoko na biso. E bakoko na biso sont actifs maintenant. Pona ko kango la mboka wana. Paske pe bana na bango ba moni pase mini. Alors. Moko na bango. Hein. Oyo azali ancêtre vivant incarné na kati ya mokilo yo na kati na katsopa ya kati pona ete a libéré bana na bango baza ko mona passe fumu manda semi olie bisoto yo kayé bisoto kena ko yoka Vatican to kena ko yoka représenter a Vatican mosengo na ba mupe na ye na ba bandiné a ba mupe ya ba sultan non wana ezé perdre du temps to ko pe de temps ndenga na te ko landa ka ba to ndenga na te. E keke ya kulanda batu wana eseleki. Toza lisusu na bosenga na bangote. Bandeko. To lamuka. Bo lamuka. Botika kula la pongi. Tala depuis déclaration oyo fumu manda semi asali. Awa nakati na diaspora. Babeli kipeleke. Se bazo yebate nzirani bakolanda. Donc bino. Bozaki na bolinga ina bino ndeka ka distraction. So ki vraiment bolinga ki libération. Ndeto moni bino e bele awa na ba prankarte non spa ya fumu manda semi pona ko venereye anakati na diaspora me bo vani nye. Silence absolu. Donc bo lingi na bino nde occupation a to comprendre bino. Bo zaki na bino ba fou combattant. Ozoma. O ba journaliste patriote. O baza ko denonce te ko kenda kuna te po batala ba firme ndenge nini situation iza ko leka sene nini ndenge nini iza ko leka pona ko informer ba imboka des faux journalistes. Vous êtes des faux journalistes, hein? Où sont vos investigations?
bozo sala yango te. Tanto soki bazo sala yango, bazo sala ba analize ya mabe, po na kopesa pouvoir na ba okipan. Donc bino, ba journaliste oyo baza na kati ya mboka wana, boza ko travay au sort de des okipan. Hein? Bozo travay au sort de l'okipasyon. Boza na bino ba faux journaliste. Un frère journaliste à cause na bobangi te ya ko dénoncer situation où ils allaient vraiment injuste. Hein? Non. Boza na bino ba journaliste te bofanda na bino. Hein? Bozo lukaka ba lipa na bino ma lo mea na bino, hein, et puis bozo lo boza ko se prétendre boza ba journaliste patriote. Des menteurs. Alors ba mama tata bande ko bana lisanga timati. Boye bango malamu ete situation ezali ko ezali explosif. Yango to sengi na bino. Bino banso. Bana na kati opa ya kati. To sengi na mabota nyonso ya kati ya koloni berge wana. Koloni o ifo to buka yango. To longola yango. Po yango ezali obstacle ya development ya mboka wana. Et pas wapi ba nye identité na bino. Ba nye identité Ngala. Ba nye identité Luba. Ba nye identité Congo. Ba nye identité Mongo. Ba nye identité ya ba imboka. Ba kyo kopesa bino identité ya lokuta na kombo ya Kongole. Et puis tala ba tuango, ali ba tuama ye le pe asa ko se prétende. Nous les Kongole. Nous les Kongole kwa sa nous les Kongole. Mongo. Ya le communauté ko mibenga ye kongole hein abosa abwa ki identité na yemon abwa ki identité na nga abwa ki identité na luba abwa ki identité na kongo mais ça ne va pas là hein si ko ba retourna ba yo oza kongole hein oza kongole lokota ni bolo ba kuna tanto lokota na biso ezali e ki kongole ezala ka wapi en tout cas bozo ba eli aka ki kongole ezala ka wapi. O tantôt na to baga français que français ezala kota na yo. Ezala kota ba français. Hein? Ki congolais pe ezala ka wapi. Ça n'existe pas. Mais bon meka ko réfléchir moi moke. Alors to ke na rapidement ba ma ba tata ba dengo. Pamba te ngonga na télévision ezala ka mukuse. Na likambo etali katebe katoto. Oh, na Moïse Katumbi. Tozo mana ba journaliste mosusu hein na kati na mboka wana. Bazo soutenir ba Moïse Katumbi, bazo ko soutenir ba Katebe Katoto. Oh. Mais est-ce que bato bazo comprendre makambo te ponani? Hein? Ponani bazo comprendre makambo te. Ba lobi na constitution oyo basala ki na Liège, taillé sur mesure. Hein? Ba lobi ke moto akoki kokoma président na RDC et sengi azala papa congolais, mama congolaise. Yango ya koma mina constitution na ya colonie o basala ki yango na Liège. Siko yo balobi papa congolais mama congolaise. Mais siko soki tozui Moïse Katumbi bino ba journaliste mosusu boza ko supporter. Akoma président na kati na mboka wana. Katebe Katoto akoma président na mboka wana. Soki tozui siko yo constitution elobi na biso ke papa za la congolais et mama za la congolaise. Voilà. Toujours en gros na cadre n'est-ce pas ya identité ya papa ya oyo bino bokenda kozwa. Pendenge komami na e constitution wa. Alors ba mama tata mandeko siko soki totali Moïse Katumbi. Moïse Katumbi papa na ye Muyuda. Mama na ye Zambienne. Moi si na ye rwandaise. Siko boye bisanga bino ba journaliste bozo ko supporter Moïse Katumbi. Siko ko koma président de ngene na constitution wapi. Po constitution wana o basali yango na Liège et lobike o ya kozala président il faza la mama congolaise, papa congolais. Siko boye bisanga ye Moïse Katumbi papa Yuda et mama zambienne, moi si na ye rwandaise. Siko ya koko ma président na constitution nini. Bama batata bande.
na constitution nini. Boye bisa biso. Siko katebe katoto, ndenge moko. Yako koma president na constitution nini. Misiko bino ba journaliste oyo, boza ko salaka promotion na ye. Kaka pona mbongo, pona kanyaka. Mbongo mbongo pazwe para bino moko. Pona kanyaka, nde bozo ko soutenir ye, ako ma president na mboka. Me bolingi toujours illégalité pona ni. Toujours comprendre binote. Pona ni bolingi kaka bozo beri. Mais non, écoutez, soki Moïse Katumbi ako koma président, et sengela kende ko koma président kuna na Katanga. Soki ba Katanga ba lobi ke non, mais écoutez, toko sala ya biso constitution, ya état na biso ya Katanga, alors comme ça, président na bango ekozala Katumbi, comme ça ko koma président kuna. Mais biso bangala toko lingata koma président na biso parce que aza ko répondre na critère été. Alors, et pas avant de qu'on a biso, bah, mongo, la même chose. Donc, biso peut tout accepter, te akou kwa koko ma président et pas na biso. Jamais. Akou ma président akou. Voilà, et loko oyo, to koki soropenda ko sala. Toti kabilanda ngulu. Toti kabilanda landa. Tot landa ka vérité place ezali. Kolandaka kanyaka misolo. Ce n'est pas bien. Eza malamute. Alors voilà. Bama ba tata bandeko. Bana lisanga timati. Moi appel nga na linga ki kolanse pona bino. Na poko na lelo. Yango wana. Alors donc. To landa. To ti ama to inabiso. Makanisa biso maso. E pa ya fumu manda. Se moto ako kango la bino mususu na kati na koloni. Oyo azate moko kaka fumu manda semi e pai wapi yonanga ito landa ye pona ete toko kako kangola mboka na maboko ya ba paya ya ba rwande oyo ba konzibino pendant 16 ans ase c'est assez e koki e sengeli batwana bakende tel est le mot d'ordre oyo fumu manda semi pesi pona ete to bengana banguna oyo ba fandi mikolebile na kati ya mboka wana. Alors, tala, message na koweko pesa bino, na pokwa na lelo, alors donc, to la muka, to telema, peto bunde loko, elongo moko, na fumu manda asemi. Alors donc, na pesi bino, bambote, to kutani sumbala asima, na nimero mususu ya Kongo Bololo. Matondo.